Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Oyaka bandana motema nanga. Yaka bandana bomoi nanga. Yaka bandana motema nanga. Kombo na yo eleki nyonso. Emba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yesu yaka, yaka bandana motema nanga. Yaka bandana bomoi nanga. Yaka bandana motema nanga. Kombo na yo eleki nyonso. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux.
ton nom est si merveilleux, Jésus, ton nom est si merveilleux, ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Tongo etali balingami katina kolo to belema liboso na zambe o na tongo alelo pona kwa adoreye pona ko kumisa ye oite apesi biso pema ya bomo na tongo alelo eske ozali wana na tongo alelo pete to kumisa ye azali na bomo apesi biso pema yango nde esengeli ete tozala reconnaissant envers ces dieux. Natongo alelo, alléluia, est-ce que vous allez wana natongo alelo, to banda ko kumisa ye, ete olamuki, ya kolanda bolembu, ya pongite, kolanda bolembu, ya tongote, kolanda ba préoccupation, ya tongote, mais le temps est là pour que nous puissions adorer notre Dieu. Papa, nous te bénissons, nous te rendons grâce, car tu es notre Dieu. Merci, Papa. On a soufflé de vie au Pessuiso, Naton Alelo, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs. Est-ce que l'adorateur Bazali Naton Alelo, et te bisoto, nyosoto, kumisaye Naton Kumisaye Naton Alelo, Tombola Kombonaye, Pete, Ezali Kombo, Ekiba Kombo Nyonso, Kombo Nayo Papa, Ezali Kombo Munene, et on retrouve Kumisaye Napokwa Lolo, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, nul ne comme toi, Seigneur, nul ne comme toi, tu es incomparable, tu es infaillible. Yango Pesibiso, Repemanato, Alléluia, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, Alléluia, il siège au milieu de louanges de son peuple, peuple wana Ezalio, Ezalinga, Yango de Totombola, Natongo, Alléluia, Alléluia, Kumisaye, Natongo, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, Ezalimoko, et astuce moko ya Christ, ce que il quoi adorer Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, au komona été Nzambe à kota makambo na yo en désordre, à kota makambo na yo, à bongisa makambo na yo, ete lelo bazali ko la service teki, le lengeni toko ko adorer Nzambe. Papa na pambolio, l'éternel Dieu, alléluia, le Dieu de ma vie. Ya ceux qui peuvent yebi ko beta ko adorer ye na munoko oyo yebi ezala munoko mboka beta yango na munoko mboka komisa ye na munoko mboka. Alléluia, na munoko nyeso oyo moleki ozali na facilité na yango. Alléluia, ezali kaka okana wakana lingala te sozo mona langue moko ezali ko bloquer yo kota na langue yebi malam ce que yebi ke et français de mutezaka et na facilité ya ko adorer ya kota kana français ce qui bino va tout ozali kuna na nomnoko anglais et kota na anglais tozo kumisa ye papa mon santo na lola tongo alelo na kumisa yo te ponani. Alléluia, bandeki ozali ko kumisa yo banyama na zamba ozali ko kumisa yo na kumisa yo te ponani. Alléluia, ce ne sont pas des morts qui peuvent adorer notre Dieu. Et Zalio Nangai, et Seigneur, toi adorer. Yaya kumisa Nzambe, tozo kumisa ye, mo bateli malam, ha bateli biso butu mo bimba. Oyebi makambo eleki na butu ya lelo. Alléluia, eleki bayaki ete bafina yo, bayaki ete ba achever yo kutu, ke ola mukate toko mona kutu ndenge akola muka. Mais il était là, il nous a protégés. Remis ma biso monité, bien-aimé dans le Seigneur. La retour commissaire est prêté à battre le biso. Butu Movimba, Nabitu Magnon sur Butu, Azalaki Nzambe Nabiso, Komisaye, Natonga de l'eau, Tongetani, Ndekonanga, Mukolasika, un jour de plus dans nos vies, bien-aimés dans le Seigneur. Je suis compté parmi les vivants, en Zambelamaï, je te suis infiniment reconnaissant. Alléluia, bien-aimé, manifestons notre gratitude envers ces dieux. Alléluia, manifestons, alléluia, notre gratitude. Alléluia, abattez le biso.
apesi biso pema ya bomoi yango ndeko na nga ezali esengo mingi atako oza na baproblème na yo kumisa ye ata badifficulté oza nango kumisa ye yaya kumisa ye azali mobateli malamu biblia elobi ete soki ye abateli te mobateli akobatela sepamba nani oyo akoyeba kobatela yo haleluya ndeko na nga haleluya ntango bayaki te bafina yo bakoki te na butu ya lelo ndeko na ngai basi baya na bambasu soki combien de fois esimbaka lisusu te azali wana mobateli malamu ase atya mur de rein infranchissable bameka baningisa eninganaka te au nom puissant de Jésus abomba yo kutu ndeko na ngai place ozali kutu moyen kutu bamona yo eza te oyebi ndenge obanda kosiuso te na pongi omoni lelo ndenge okomi kolala na kimia komisa ye mpona pongi malamu tokoma kolala oyo bana biso bakoma kolala pongi ya kimia oyebi ndenge bana na yo ndenge babanda kokima na chambre bazoya kolanda yo na chambre na yo haleluya bayaka lisusu te kimia ekota po ete okoma na nzambe tokoma na sécurité moko haleluya oyo miso na biso emonaka te kumisa ye bapeti bandoki nyonso ya famille na bino oyo bautaka kuna na songololo ntango bazali koya baye boye baluka balabala na bino haleluya nayoka témoignage wana epai ya ndoki moko ya monene asala na temps ya mobutu alobi ke bazokende na balabala ya mnoko na bango na ndenge ya kindoki haleluya noko na bango wana azalaki kutu ni pase ni na mondimi kaka ya pamba haleluya amoni ete bakomi balabala yango ntango bapusani kaka pembeni bamimoni basi bakomi na mbinza haleluya balobi mais ce n'est pas possible yo okomi kokosa biso bandoki bakomi koyebisa ye okomi kokosa biso ndeko na nga okomi kokosa biso adresse ya noko na bino ezali ate alobi ke place ngai nalalaka place kutu ke yepa noko toyaka tout le temps yango ngai nabosana adresse yango zoka nde ezalaki biloko ya Saint-Esprit makambo oyo Saint-Esprit azosala bango bakoya ete bafina yo na France babimoni na matonge na Bruxelles haleluya au nom puissant de Dieu baye na matonge na Bruxelles baye na Bruxelles po ete bafina yo babimoni na États-Unis mais tokomi na États-Unis ndenge au nom puissant de Dieu tala makambo Saint-Esprit asalaka bango komisa ye ezala kutu moto ya esengo tala moto ya esengo natonga lelo komisa ye na esengo natonga lelo po ete okumisaka ye kaka elongi ekangama ya fongola elongi seka moke komisa ye tala makambo asalaka bango noko afanda kawa bakeni boye mondimi kaka ndenge kaka yo mpe oza modimi wana Alléluia. Baya boye, se retrouver dans la commune au sous, bien-aimé dans le Seigneur, bako qui se retrouver dans la Suède, et pourtant il va dans la Portugal, et pourtant il va dans l'Espagne. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, comme ça y est, mon batel malam, mon sungi ya kokam, nzambe ya bomo inanga, nako kende susunana, soki na yote papa, et dokumisio, na togo alelo, et singa santé malam, yaya atayo oyo la muki na maladie. Au nom de Jésus, avant tout, si sa prière, l'obo kwa nzambe nangai touché yo maladie wa lekima. Au nom de Jésus, kotaka ndena adoration, okomona ndenga maladie wana eko disparaître yango moko. Maman, sans la main, l'Éternel, le Dieu puissant, le Dieu qui vit au siècle des siècles. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Apana pambolio, nanoya kokanina yo, tu es incomparable. Jéhovah Jireh nanga, zamozali ko pouvoir na ba besoin nanga, na kumisi yo papa. Alléluia, ensemble, ozali okoma ko pesa nga kolia na koma ko pona biloko akolia. Et Zambo, tala babiso bisuswa banzala okoki kobete ba un jour, 2 jours au lieu mais les autres comme kokima biloko na kwa mone et okumisa nzambe te tala bilamba okoma kopona alléluia mususu bosana komisa nzambe alléluia encore une fois ndenge ndeko na ngai wana eloba ye papa ha tokoma kutu na zola mukakutu mutu ezo soit teke na kozwa lipa ndenge ni na tongo ko mama sanjulama. Alléluia, mon santo na lola.
nzambe oyo apesa yo kimia na Espagne, haleluya, nzambe oyo apesa yo kimia na France, na États-Unis, na Kinshasa, na Brazza, haleluya, nzambe wana kumisa ye na tongo lelo azamunene atomboli yo papa, atomboli yo Jova Rafa, ndeko na ngai tala maladi mosusu bamosusu ete une côte maladie akati motema, me yo kaka maladi wana tala oza nango ti lelo me okufi te, ekomisa nzambe, haleluya, nzambe maladi eza eloko malamu te me ekomisa ye kaka alingaka pe bongo ke nano kuto biki te ozokumisa ye yango nde otumboli ye, haleluya, nano ozwi mukanda te ozokumisa ye ke nzambe nakumisi yo ke mpo na nzangi mukanda na Suède, na nzangi mukanda na États-Unis, na Canada, haleluya, otumboli ye, nzambe nakumisi yo ko ete ti lelo nano naboti te nazokumisa yo, ozomona ndenge batumbulaka nzambe, ndenge baprovokaka nzambe ko ete asa, haleluya, nzambe tata nakumisi yo, napamboli monene na yo, ona grâce o accordé ngai se ete nabanda kokamba peuple na yo, haleluya, merci ko ete osali ngai grâce ete nabima en public, nabima, haleluya, ete image etambola mokili mobimba, haleluya, ezali ngolu kote epai na yo, haleluya, nzambe ntango bakolege bakoma kotuna osali ndenge nini mayenge papa, haleluya, nzambe na ngai, haleluya, papa ezali grâce kote epai na yo, nakumisa yo te lokola boye okomi kopesa bandeko na ngai boye bafandi bazoya mpe na ntongo boye nakamba bango bafandi te alandi priere bande ti suka bopambolama napamboli bino antake mokambi na bino, napamboli bino po ete mapamboli mosusu ezalaka ya bakambi, yango tozokende na baeglise bazopambola bino te, yango tika ete ngai napambola bino ndenge mapamboli nzambe apesa na baboti ete bapambola bana na bango, ngai antake mokambi na bopambolama bofuluka au nom de Jésus. Bokende mosika na kombo na Yesu kimia nzambe ezala na bino, na kombo na Yesu masiya tozopambola biso nyonso na ntongo ya lelo, tozali koeleve kombo na ye, kombo munene, kombo eleki bakombo nyonso, son nom est au-dessus de tous les noms. Alléluia, ton nom a été souverainement élevé au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Alléluia. Alléluia, papa, tu t'es rabaissé, tu t'es rabaissé, Seigneur notre Dieu. Tu as même accepté de venir mourir sur la croix. Tu es même devenu semblable aux hommes, semblable à un serviteur. Alléluia, lui qui a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnées, qui subsistaient contre nous. Komisaye de Konanga, ba ordonnance nyonso, badaki ko condamné yo. Oh, ya batu soki ya Angola, soki batu ya Congo, Brazza, soki wapi, soki batu ya Pointe-Noire. Alléluia. Ba ordonnance nyonso wana alongola yango, adeshira yango. C'est pourquoi na tongo alelo, il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Condamnation ezalite komisaye ke ayako longo ayako gracier biso lokola tozomona ba président ya mokili ba roi ya mokili. Oh, alléluia, grâce royale, grâce présidentielle, bayako loba ete moyibi wana mobomi wana boma, mais grâce présidentielle ebimisi na prison. Ba juge bazotala maya bakata makambo ezate ke grâce présidentielle yo otelema yo juge ya wa yo grâce royale, la reine d'Angleterre abimisi abimisi grâce na eke babimisa moyibi wana terroriste wana yo oloba yo juge yo nani. Alléluia, tala grâce oesalemela biso yango demo mokote ndoki mokote aza na pouvoir ya kokanga susu bomona yo zala sur ngana membeli yo Yesu totombola Yesu na tongola lelo, que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Alléluia. C'est pourquoi le nom de Jésus a été souverainement élevé au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les ciels et sur la terre et en dessous de la terre, et que toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Yaya, confessez na tongo alelo, et que Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Alléluia, Zali Zambe. Yende mutwa kufele wiso to pamboliye na tongo alelo to tomboli kombonaye na tongo alelo azali nzambe. Alléluia, to tomboliye na journée na biso etondisa na kombo na ye na gloire ya Yesu Masia et couvrir journée na biso au nom puissant de Jésus. Na misala na biso na bandaku na biso to tomboli Yesu. Élève Jésus ce matin. Élève Jésus. Na nyonso kosala na banzela nyonso kosala
tombo na Yesu, to tombo lié, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. C'est comme ça que les combattants adorent Dieu. Bien aimé dans les seigneurs de l'église, bazo pesa biso temps il y a quoi adorer Nzambe te. Ah ouais, ils allaient place il y a des combattants, il y a des guerriers, il y a des vaillants héros. Alléluia. Oyo ba yebi munene na Nzambe na bango tozo zwa temple ça et to kumisa he to élever yango nde to lata kombo na ye azolo bake na tongo azomona moko te azali koya kokangama na ye moko te azali koya pete a utiliser kombo na ye. Ésaïe chapitre 64 verset 6 okomona yango biso to bibi to kota na mystère ya tongo ya kokangama na Nzambe ya ke tozo tombola ye to lati kombo na ye. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Tokoki kosi sabote tant que totanga pe maloba na Nzambe prêter ezali culte to le mike toza na temps ya adoration tant ya adoration pe ya biso ya monoko toza tant mingi kende pa na prêter culte ezali po na Nzambe mais ba prière ezalaka po na biso culte yango nde topesa Nzambe ntango mingi parti ya monene na kati ya culte na biso ete kombo na ye ekumama kombo na ye esanjulama. Bien-aimé dans le Seigneur, natongo nyonso tango zali koya boye zala pe na Bible na yo, zala la Bible na yo. Na pesi binombote na kombo na Yesu Masia. Na tongo alelo bien-aimé dans le Seigneur, yo sali shwa ya malamu ya koya ete oya ko bonde la katongo nyonso elongo na biso ete Nzambe wana amona yo, Nzambe wana ya touche yo. Awa biso tozo sambela Nzambe ya ba solgante na ba solgan ate na ba église. Awa biso to ye ko ete to vivre le boko na Nzambe to mona changement na bomo na biso to mona ete makambo tozo bonde to vivre yango to ya kala mingi te le 31 décembre okosi sango ka bongo non awa biso tozo secouer Nzambe na adoration ko ete ye asala na bongo na biso to mona yango na temps ya roi Josaphat tango bakeka na temple bazali ko adorer tango kaka bazali ko adorer bakena na guerre bazali ko adorer Nzambe akoti na kan ya bayini ya Israël aboma nyonso akwesa nyonso acha embuscade na kati ya bayini ya Israël tango na tongo lelo Nzambe acha embuscade na bayini na yo baye nyonso batelemelaka yo wana tikete Nzambe acha embuscade kati na bomo na bango. Hallelujah. Ezali wa bino mote Philippe na tongo lelo ya to ya boye tozala toujours en mouvement tozala toujours en forme pete munguna asakade la biso suscité. Bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na Nzambe mukolo wana totangaki Exode chapitre 23. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur mukolo wana totangaki 25 na 26 melelo tokotanga 27 na 28. Exode 23 et 25 na 26 abonné totangaki et tokotanga 27 na 28. Bien-aimé dans le Seigneur zalaka na Biblia na yo nazali ko conseiller yo ete osomba Bible peza Bible ya papier pete oyekola oyeba makambo Nzambe o bandako koma. Bien-aimé dans le Seigneur ezali très important. Awa bozali boso ya un enseignant et ceux qui tindere na tongo tozali tindere to koma na suka mbula okotonda mutu ekotonda ba verset bele po ete biso tolingaka ete topanza Bible tokotaka na Bible bana Nzambe bayeba liloba na Nzambe bana Nzambe baloba na Nzambe evanda kati na bango ndenge Bible elobi que la parole de Dieu habite en nous abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur yango de maloba na Nzambe ezali pe volonté na Nzambe. Nzambe alobi que mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Tango ke oza na connaissance ete ke tozokende kaka milimu kaka milimu ya famille milimu ya famille. Est-ce que connaissance ko ya Bible tokoyeba bango mukoli yango Nzambe verset na biso oyo tozali kozongela ntango nyonso ezali ya Osée chapitre 6 verset 6 Nzambe azolobake aza na posa ya bonzambe na biso aza na posa basacrifice nyonso oyo tozosala wana te aza na posa ya bonzambe na yo ndeko na nga ke okola mpenza oyeba makambo ya Nzambe ke totendre vers la perfection totendre vers la statue parfaite de Christ. Bien-aimé
matin mosusu ezali pour le débutant, mais matin mosusu ezali mpona bato bakoli bana oyo bazokende na école primaire. Soki matin mosusu ezali kaka ya ba première primaire, deuxième primaire, troisième, mais soki mwana akomi na quatrième école matin mosusu, soki akomi na cinquième école matin mosusu, soki akomi na sixième école bacour mosusu ndekolanga tokoko tikala te tokangama kaka million wana. Le Seigneur va s'en occuper, bien aimé dans le Seigneur. Il faut te nzambe alobike la connaissance de Dieu. Il faut te nzambe, il faut te nzambe makamnini oyo alingaka na makamnini oyo ye alingaka te. To bandela qui na verset 25 elobi que vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira votre pain et vos eaux et j'éloignerai la maladie du milieu de vous. Bien-aimé dans le Seigneur, tolobela kim kolwana mais eza toko bandako nakoya na chapitre opoete na laksabino ndengeli mutu akoki ko servir nzambe mais tokota kiango poete ezali ba prière ya tongo tozana temps muke mais tant toko banda pensa enseignement ko banda ko za 40 et 30 minutes kaka enseignement kaka et prière muke mais enseignement. Bien-aimé dans le Seigneur, yango ezali na condition moko boko servir nzambe po ete apambola bino, po ete nzambe apambola yo ndeko nanga esengeli oservir ye okoloba ke nako servir ye ndengeli soki oyebi te yango bondela tuna molimo santu ke cher Saint-Esprit lakisanga nako kosala ndenge nini po ete na servir nako servir pe nakwe nini na place nini. Bien-aimé dans le Seigneur, yango okomona ete ata kokombola l'église na bino zwa mosala wana, ata ko changer ka ba papier hygiénique na kati église ezwa yango, ata kutu musala nini nyonso omoni zalata partenaire na kati église et que mbongo na yo ebanda ko servir pour l'évangélisation yango ata na chaîne na bino soki olingi ete mbongo na yo esala na musala évangélisation tant soso omona ke o bambongo na biso bakolia obengi biso ke posa na posa nini toyebi yo soki ba micro soki ba minda toyebi yo yango de mbongo na yo ya micro wana ya yo wana yango de bazote la bato azobika yango de ozali ko servir nzambe tolobaki jour wana ke okoki kobanda ko like kaka ozwi yango penza a charge que non na chaîne na biso o ngai penza na komi penza mama motei na bandi ko partager o bandi ozo partager et komi musala eza musala nzambe akopambola yo yango de nzambe alobi que tant que vous allez servir c'est à ce moment-là qu'il va nous bénir akopambola mai na yo akopambola kwanga na yo akopambola yango. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de oto ekolaki mukolwana alobi ke akolongola na maladie okobela te de kolanga soki ozali ko servir nzambe akolongola maladie wana oyo bambasu bazoya nango wana ekozwa yo te, maladie wana oyo ekokuta bato na bamboka oyo ekozwa yo te. Misusu ezalaka kutu na babalabala kaka babwaka bamai na balabala ke mutu akonyata mai oyo ayamba maladie oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, tokutanaka na makambo ebele yango ndeko esengeli ete toservir nzambe wana nde tolobelaki mukolo wana. Il n'y aura dans ton pays ni femme stérile ni femme qui avorte. Bien-aimé dans le Seigneur, stérilité ezali bokauki ekokota te kati na yo littéralement pe okomona ete kobota bakangi yo mabota ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, soki bakangi yo mabota na bandoki mais verset o zwa yango obanda ko rappeler nzambe yo loba ete mwasi ekoma kozala te papa atala libumu nanga ozobeta yango kutu ozobeta loboko na ye na libumu yango ke papa libumu na ngai oyo nayamba mpe bana nabota yango babondelaka ndenge wana. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être ezali promesse oyo nkolo apesi biso. Bien-aimé dans le Seigneur, mais na verset 27 na 28 yango nde tozotanga sikoyo alobi boye: j'enverrai ma terreur devant toi, je mettrai en déroute tout le peuple chez lequel tu arriveras, et je ferai tourner le dos devant toi à tous tes ennemis. J'enverrai les frêlons devant toi, et ils chasseront loin de ta face les Éviens, les Cananéens et les Étiens. Yango nde bazoloba ke toyekola nzambe na armée na ye azalaka na banzoi azalaka na bafrelon oyo ezali famille ya banzoi alobi ke akotinda banzoi kaka mpo na yo
kombo na soki Marguerite soki nani kombo na yo nani kaka pona yo Marie na lo ba mingi ka Marie po eza kombo moko ezali neutre mutu moko te ayeba ke balobi kombo na Marie kaka pona yo Marie balobi ke bandoki na bino bandoki ya famille na bino wana oyo bazalaka na chela wana ou bien bazalaka na isiro wana alobi ka akotindela bango bafrelon wana lokola banzoi toloba na minoko na biso neti banzoi atindeli bandoki banzoi oyebi makambo bandoki banzoi mona mikolo yango bakoma kutu koyina yo bakomi koyina yo ke mwana wana aza mabe mpenza mwana wana aza mabe bakomi koluka baproblème kutu ata na bomoi boyi bien aimé dans le Seigneur pona ni po makambo Nzambe asalaka bango kaka na mutu na yo mutu oyo akomeka ezala bademontre kokuta na mboka oyo oyebi makambo bamona oyebi pona ni bamosusu baza barasiste balingaka biso te oyebi makambo Nzambe asalaka bango oyebi makambo Nzambe asalaka bango bien aimé dans le Seigneur kaka pona yo Philippe yo kombo soki nani soki nani alobi ke j'enverrai ma terreur et coquine de liboso na bango baobanda kokim je le mettrai en déroute akokimisa bango verset mosusu elobi ke bakoya na nzela moko mais akokimisa bango na nzela sambo yango ndeko na ngai yoka baverset ya boye yango nde tobanda korapele yango Nzambe tata telema neti priere ya ntongo ezalaka ya koinvoke yango tozobondela tani ya biso susu ekomi kosila halleluya bien-aimé dans le Seigneur tana biso ekomi kosila bandeko na nga yango nde tokoya na verset wana ete baye na nzela moko bazonga na nzela sambo papa benga na bango lève-toi Seigneur pour nous défendre selon ta parole mais oyebaka na yo pe parole te okobondela Nzambe ndenge nini ndeko na nga alobi ke akokimisa bango mbangu papa tokobondela na ntongo ya lelo papa selon ta parole kimisa bayini na ngai kimisa oyo nyonso akangi mabota na ngai oyo akangi mokanda na ngai papa balashe na ntongo ya lelo balashe halleluya kolo a débloqué vie la biso bien-aimé dans le Seigneur. Donc on va continuer par la beauté. Jusqu'à quand les sorciers seront-ils plus forts que nous? Jusqu'à quand mes frères et sœurs? Jusqu'à quand bandokiwa na famille va continuer kaka kosala ti lelo jusqu'à quand? Yango depo to tikela bango terrain vide to inquiétaka bango te to kutana to yaka koluka Nzambe na tongo te na tongo nde tozo provoquer ozo ya ozo funda makambu epai na Nzambe ke papa tala bakangeli nga mukanda tala na koma banda na koma na poto eloko te tala ba famille kutu bazoze ngai kutu akutu eloko te ndeko na nga alléluia akokimisa bango je ferai tourner les dos devant toi à tous tes ennemis bakopesa mkongo ya botika yekaka botikaka komeka otomeki wana mwana mama mambweni wana mwana wana na bapoto wana bake wana yo kanisika eza pamba bake kosimba biloko ya mindele tosimba nde Yesu botika ye alobi ke bakopesa mkongo mutu ako wana sikoyo kobanda kolala pogi ya kimia mabota wana ekangama na soki obota bango 15 etali yo mabota efungwami baporte nyonso efungwami makambo Nzambe asalaka yango wana bien-aimé dans le Seigneur mata ya boye ifo na ya nango na ntango molayi ete toyoka yango metango na biso ezali moke mingi balingami kati na nkolo yango tala makambo Nzambe akosala bayini na biso soki otosi soki ozali koservir ye luka nini okoko sala pona Nzambe luka nini okoko sala pete kombo na ye ekumsa caractère na yo wana kutu pe eza musala mobimba ke tango bato bazomona témoignage na yo wana eza musala mobimba mais tala témoignage ebele ndenge tozofingisa Nzambe lelo tala ndenge tozali kofingisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur tokomi na suka ete minute na biso ya tongo ezalaka nango mingi te yango tozalaka kaka na 30 minutes kaka na tongo oyo bien-aimé dans le Seigneur yoka maloba oyo ezali maloba ya assurance ke pona yo Nzambe alobi oningisi Nzambe kaka na kondima kaka oyo ndimi wana kaka na kotosa ozotosa Nzambe kaka na koservir okoservir Nzambe wana bien-aimé dans le Seigneur bobenga pe na chaîne na bino ke papa ni oza nango posa po ete tosala ete etouche Nzambe nini boza nango posa ke tosala
Bien-aimé, ozala na église na bino kende kaka nga nazobenda yo kaka ozala kaka ezali place ya bato oyo baza net makambo ya l'église eza te oyo biso na église boyo awa bavaillant combattant baguerrier ezala na église na bino kende même ke basoki ke église yango mpe ezali paster yango azali occultiste yaya okokende komitika lisusu okeye komiteka keba ozali na adresse moko ya malamu awa kumisa nzambe na yo tozo kumisa nzambe mpona maloba otoyoki na ntongo ya lelo. Papa, merci pour ta parole, merci papa pete ozali nzambe monene, que toute la gloire te revienne Seigneur, que tout l'honneur te revienne. Merci papa pete olobeli biso papa yonde mutu olobi est-ce que ozobondela na ngai na ntongo ya lelo papa biso te yo moko mutu olobi ete okokimisa bango mbango. Alléluia papa, seme terreur na kati ya bayini na ngai. Est-ce que ndeko na ngai okokobondela te na kanda na ntongo ya lelo ye moko alobi ke moko te azali koya koutilize kombo na ye kombongo yango oyo na ya mystère oyo nazokosa bino mystère ya ntongo mpo na nini po ete na ntongo nzambe nde moto ayaka koluka biso. C'est sur le plan spirituel okomona te otunaki papa mais azoya koluka biso ndenge mais na molimo c'est lui qui vient vers nous. Papa kimisa bango papa se mettere kuna na songolo kuna na chela kuna na bakwanga papa kuna na selemba bandoki wana papa se mettere kati na bango ye moko moto alobi ngai yangali te. Haleluya papa se mettere ezala bademo to ekokuta na mboka oyo ya mindele papa se mettere kati na bango au nom puissant de Jésus. Haleluya na kombo na Yesu. Haleluya bapesa mukongo Biblia elobi ete bakoya na nzela moko bazonga na nzela sam oyo akangi mukanda na nga oyo akangi vi na nga oyo bakangela yo nini yaya oyo nyonso mungu na akanga na bongo alashe yango papa débloquer vie na ngai papa bozomona prière ya ntongo ndenge bayaka yo te ke no nazo débloquer nazo kata no papa kota makambo papa sala débloquer vie na nga papa vie na nga bénédiction na ngai nani akangi yango. Haleluya. Daniel abandaki kobondela na prière oyo bazokosa biso ya 21 jours. Daniel abato akendaki po ete abondela 21 jours te akendaki kaka po abondela mais po ete situation na bango esila 70 ans ese kokaki mais bakangami kaka na bombe mais premier jour prière et réponse ezate deuxième jour azo continuer soki na 21 jours wana réponse ezalaki te alingaki kende ti na 150 jours bazokosa biso mais mpona nini nyonso wana ete blocage ezalaki papa débloqué nani wana akangi mwange na ngai oyo ezali koyela ngai bénédiction na ngai papa libéré papa débloqué libala na nga débloqué bana na nga hapa sunga hapa sala na ntongo ezali tozobondelaki ete yende asala. Alléluia. N'est-il pas écrit que et la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance. Papa, manifeste ta puissance ce matin contre tous mes ennemis. Yo moko toloba ete yo okote de la bango. Alléluia. Okokimi sa bango bango. Alléluia. Papa telema, alléluia. J'enverrai les frélons devant toi. Alléluia. Ba frélon. Lokona banzoi. Papa baka banzoi bakende nakaya bayini nanga. Soit bango bakima balache libala nanga. Balache vi nanga. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. To bondeli na tongo lelo. To bondeli papa. Alléluia. Tambonde babonde la kaboye na tongo ke ye asala. Papa zala moyini ya bayini nanga. Alléluia papa. Alléluia. Combat tous ceux qui me combattent. Combat-le. Au nom de Jésus. Alléluia. Que ma vie soit libérée. Il est écrit que si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libre. Papa, affranchis-moi. Affranchis ma vie. Nazala libre. Finance nangeza libre. Libala nangeza libre. Makambu santé nangeza libre. Et vie de prière nangeza libre. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bomoni ndenge babonde la kanatongo ke yende asala yango nde bazo benga ke ko invoquer nzambe yango wana mais na tongo réaliser yango na mutu na yo na esprit na yo ke il est là c'est le matin, c'est ça le mystère du grand matin yango ezali ke na tongo yende mutu ayaka
Alléluia. Tovandi kotika journée na biso na maboko na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur tozobondela na tongo alléluia. Na tongo alléluia. Alléluia liboso nyonso mungu na sali na butu alléluia. Papa sembola loboko na yo et anéantir ba plan nyonso ya diable. Papa sala au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Papa loboko na yo. Alléluia. Effacer. Alléluia. Ba janda na bango to beleli makila na Yesu. Effacer nyonso au nom puissant de Jésus. Makila na Yesu effacer. Ba janda na bango ba calendrier na bango. Nyonso ba sali. Alléluia. Ekoya. Au nom puissant de Jésus. Et ça les maté na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. To ba dikotika journée na biso na maboko na nzambe papa. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour nous une journée de joie et d'allégresse, une journée de bonnes nouvelles, papa, une journée de lumière, une journée de méditation, une journée de recueillement, une journée, alléluia, d'adoration, alléluia, alléluia, au nom puissant de Jésus. Et dans la journée, il y a lumière, journée, il y a prospérité, journée, il y a sécurité, journée, il y a protection. Au nom de Jésus, papa, fais-nous voir ta gloire pendant cette journée. Papa, tout le monde a bonne nouvelle, va porter fungama. Journée, il y a la solution à ma problème, nabiso. Journée, il y a santé, madame. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde ce matin. Que le Dieu Tout-Puissant, alléluia, fasse luire sa face sur vous ce matin et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, qu'il tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété, au nom puissant de Jésus. Bikaloboko ya nzambe tata, la journée, alléluia, lumière ya tata nzambe, et tambouissa yo, lumière ya Yesu Masia, et tambouissa yo na journée, alléluia, o tambula na molilité, o nyonso, ndibati liboso na yo, loboko na nzambe na ngai epanza yango bika na maladi wana yamba visitation ya nzambe tata yamba visitation ya Yesu Masia na tongo alléluia. Que le Saint-Esprit te conduise. Alléluia. Journée oyo ezala journée malamu, journée ya molilité, mais journée ya ba bonne nouvelle na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons. Il est là, il est présent, il est au milieu de nous. Topambolier, tokumismonene naye, au nom de Jésus. Tolamuki, ebele balamuki te, ebele pe bakolamuka te ndeko nanga. Yango, tango tokomiana, yokata 1-2 minutes, va communiquer na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, ba rubrique na biso ezali na CA. Yango, soki, osana posa ya contact, nyonso ezali na CA. Bien-aimé dans le Seigneur, un numéro de téléphone, un email, un numéro na biso ya Google. Nango nyonso oza nango posa ezali na CA ete obenga biso. Ndeko na ngai mpona kosunga mosala oyo bakordone mpe ezali na se yaya sunga mosala na nzambe akopambola yo. Ndeko na ngai soki nano osabone te sabone basabonaka mbala moko soki mpe oyebi te yaya tuna mpe epa ndeko. Ndeko na ngai tozali kobondela ete obosenga ete na bandeko na bino na famille tu invité batu bien aimé dans le Seigneur afin que tu comme une grande communauté, une grande armée pour notre Dieu. Yango batu o bazana bazali kolandela na ordinateur na se ya image na yo na droite na se nango okomona emblème wana il y a YouTube, ce que vous cliquez dessus au s'abonner na yo facilement. Combo ya chaîne ezali LRDC TV1, ce qui au PCMO Mutu Ayebi, yango de ezali lien mobimba. Bien aimé dans le Seigneur, et hier, Nabiso, to sanganaka pourquoi nyonso de 21h à 21h30, yaya, yaka et toya ko sangana ensemble. Bien aimé dans le Seigneur, to sanganaka pétongo nyonso du lundi au vendredi, de 7h à 7h30. Bien-aimé, dans le R et à Bruxelles, ezalipe R et à Paris, yango de yaka na tongo nyonso ete to sangana. Mais pour la culte na biso ya samedi na dimanche, to sanganaka à partir ya 5h30, de 5h30 à 6h, yango de to sanganaka. Mukolo nyonso ya misatu yaya to bon de la capona bana, to bon de la capona bana.
yaya mukolo nyonso misa tobenga mpe bandeko ebele tobondela mpona bana na biso. Mais dernier mercredi ya mois yango nde tosanganaka na jeûne et prière tiyingonga 18h fongoli jeûne na yo na 21h toye kokutana. Bien-aimé dans le Seigneur, tant tokomi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo ya lobi na mystère lisusu ya tongo mpona implorer la grâce de Dieu yaka kokota na mystère oyo na kombo na Yesu. Amen, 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 amen.